nzambazwa lokomo obiki na kombi ya ndeni osalaki accident lobo ozali na kamoka grave nzambazwa lokomo oki malamu nzambazwa lokomo nzambazwa lokomo sheri nzamba kuma moza na bomo lunga liboko na yo wana Docteur, pardon. Bon, je suis sous mon esticaw. Ce qui était dans le bon maïe. Zala calme. Pardon, madame. C'est qu'on a un bisou. Il y a un bisou, madame. Pardon. Et c'est un petit bisou. Docteur, là, madame. Nous allons. Zala calme, zala calme. Madame, pardon. Pardon, la seigne n'a eu. Docteur Nayebi, Nayebi qui n'a qu'au salon goutti. À sa mon bain, Nayebi, il faut la salawana. Nayebi, à sa mbagne. Mais si qu'on pardon, bimana. Hein, tikabiso. Pardon. Merci, merci, merci. Pasteur Nayambi. C'est Rose. Beninio. Non, malheur, monsieur. Zamba Pambola. Amen. Eh, bon, c'est l'angard. Eh, monsieur, pardon, l'andangaï. Ah. Kitoko. Merci, monsieur. Madame. Biloko nyonso ezali. C'est Rose. Oui, monsieur. Osa sirke, osa alimentation na yo. Eh, yangai, monsieur. Eh, n'est-ce pas qu'on a moussou na Lagos, moussou na Abuja. Yes, yo, Christ. Osa na moussou na Lagos. Eh, monsieur. Mais moussou na Abuja. Eh. Osa alimentation, mounel osa na yo. Merci, monsieur. Nzama koupambo de siga oyo. Amen. Amen. Osa ma kitoko. Merci, monsieur. Mais avantage nanga a oisa que. Ma prix n'a pas de pénzan à si. Mais côté, il y a pénza malongati. Comme tu nous as dit, tu es bon de là. Pénza ma kouchalo boko. Amen. Pénios ou qui est malamo. Amen. Merci. N'a évité, monsieur. N'a quoi benga bango? Benga bango. Pardon. Pénios ou boya koto, pardon. Parce qu'on a ensemble la pona bisou boya. I don't mean to be crazy, but I have seen it on the edge. Boy, I don't mean to be crazy.
tobondela tobondela eza esika moki toko mpenza. Merci pasteur. Papa na kombo na Yesu, amen. Nzambe na likolo na pesi yo merci mpo na mwana na yo oyo yo pesi esika oyo liloba no elobi moto nyonso oyo akotosa liloba na yo yo kopambola ye. Papa natika esika oyo ya mwana na yo na maboko na yo mpo ete yo pambola ye na kombo na Yesu, amen. Nzambe ye alobi ete biloko na ezotambola te. Kolo na ngolu opesi ngai mosali na yo nasengi ete kolo Yesu Kristu akita na esika oyo mpe apambola yango na kombo na Yesu, amen. Tika ete yango ezala litatoli ya bomoi na ye, amen. Merci mingi papa. Na kombo ya kolo Yesu Kristu tobondeli, amen. Se opambwami. Merci mingi. Okomona nde bakliant bakoyebele awa sikoyo esengai nake nazo ya pasteur. Merci pour la musale salut. Nabongi c'est la qui enveloppe pour ezaluka offrande ngai. Merci mingi. Ah, chauffeur azali banda memango. Yebisa ya tiango na kata coffre voiture. Malam madame. Yeba kenzama upambola yo pona koyo. Ah, ezelote. Ezelote pasteur. C'est rose nazana esengo makasi. Merci pasteur. Lokola yo sungi mosale na nzambe. Nzambe na ngai akopesa yo nyonso za nango mposa okokoma na mbongo ebele lisusu na kombo na Yesu, amen. Nzambe akopambola yo, amen. Continue kosala lolengo, amen pasteur. Merci pasteur. Merci mingi mpenza. Merci pasteur. Esengai na kende eglise sikoyo. Oh nebi malamu monsieur. Nzambe akopambola yo. Merci mingi monsieur. Merci mingi. Nzambe akopambola yo, amen monsieur. Rose, merci. Merci, merci, merci mini pasteur. Chérie Limbi Sangai. Nzé na poso salo mabete. Ezala ki erreur limbisa ngai. Ah! Ezala ki erreur, hein? Naebi. Ezelo ko bandai ko senga. Nde me bebiso ti na niveau yo. Na nyoso. Nga pe naebisa ke lo na lingi. Nini? Longola bi lo na chambre na biso. Pe ki ne na chambre ba visiteur. Esili. Olingulu bana ko mola na chambre mama. Hein? Est-ce que problème est awana? Teo, na ko sala ngote. Jamais. Oko salwa zo yebisa yo. Soki to zubi loko na pe okay. Mama. Ya malamu te. Nini ngona sali opo yo sala nga makambo boye. Oh, ozo sa sambe loko ebelo ko sala ete, hein? Siko, na ko fongole lo miss minini. Natala yo ndenge obomela nga mwana yo ndoki oyo mama yo pozo benga nga ndoki nzambe ebiki naza ndoki te ezalaki na yokaka erreur naza na poso osali mabe te aza mobali na nga nalingaka ye mingi erreur erreur ya kotindika ye mpo apasuka mutu eloko osali ye baki olingaki obomisa ye mbe na ngonga oyo tozotika ye na cimetière mama yeba kobalisa mpe bana basi o merci na ndenge orappele yango sikoyo lungwa pembeni na ngai kopesa nga ganda lelo te o malembe mwana ngai lungwa pene na ngai. Bafungole yango oyo. Nzambe atindi ofungola motema.
opesa nga mutuka oyo. Eh. Malamu. Mutuka oyo opesa nga ngaite. Opesa nga pona musala ya Nzambe. Pe Nzambe wana akopambola yo. Eh, monsieur. Zana bonde ya pona yo. Tata na kombo na Yesu. Amen. Merci pona mwana na yo. Merci na ndenge otindie pona sunga mosala na Nzambe. Na sengi na yo Nzambe. Lokola ya sali boye. Tiko zongi sela ye ebele na kombo na Yesu. Amen. Lokola yo ndimi kosala nyonso pona kosunga mosala na Nzambe. Nzambe ye moko a soutenir yo. A pambola yo na kombo na Yesu Christu. Amen. Na deklara mon se rose Nzambe oza na yo. Amen. A bate la santé na yo. Amen. A bate la molimo na yo. Amen. A bate la pe am na yo. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Merci mingi mesi. Nzambe pambola yo. Amen. Chérie. Chérie? Nzamba za malamu. Na yebi yango penza malamu. Ose utuwe. Yo tika leko planifiye teko kesomba mutuka. Eh, hey, na planifiye teki na kesomba mutuka. Eza moko ya abasea to sambe ya nabango o na mwede kuna ye. Eh, hey, nzamba za malamu. Na bandi siko na zi mutuka po na ngamoko. O lobi penza malamu. Okose la ngopenza yomoko wana toza penda suna problem te ya mutuka na ndako. Eh, maybe. Siko yokomi libre kende sika nyoso yolingi. Merci chérie. Eh. Nani yango ndi nakati ba membre apeso yango. Malamo. Nani lisusu sokeza moto apambola pso mikolo nyoso te. Mhm. C'est Rose bien sûr. C'est Rose lisusu. Eh. Eh. Nzamba zo sale la epenza pona ko pambola mosala na ye pe pona ko pambola nyoso. Et puis ngai na bandaki kokanisa na komatisa e promotion akoma diagonese pe akoma moko ya ba membre exécutif pona ko récompenser pona bola mona chéri nandimite ke za nécessaire osango siko e bandi ndeni ni position mon église comme ko dépendre na ba bien ba cadeau to bilo ba opesa yo chéri e bongio ke ba makasi na ba zola serwana. Bana basi. Bana basi. Oye bien côté, oye bien. Toko solo lango. Malam. Yo lo bana nga kandengo ana, hein? Pon nous ça landengo ana. Zola calme. Pardon na zoi ça, tu ko ko ke ngati. Pon nous ça bongo. Na biso yini se nga ngoto luka solution. Masa nga yoka. Hein? Mama. Ah, ozongi. Na yambiyo. Merci. Bote mama, yende mwa sobete lenga li solo. Eh, hey, komu ne Jean, chérie. Eh, ya ka mwana ngai. Ah ah. Na sepel komu no mama. Na yambio mwana ngai, na yambio. Na yambio. Chérie nangoye. Journée le kindeni. Malam, merci. Malam. Jean, pardon. Zalez. OK, monsieur. Za calme. Non ya kasiko.
Zana Kimi, eh? Okay, mama. Oh, zepana you. Merci, mama. Zana Kimi. Malam. Mutute. Nabi mutute ako comme ça moi na ngai. Kapo na yemoko. De toutes les façons, ngande na koma papa na yi. Mama, ko benga nga mama te. Yo kende kana cuisine. Pe lambelo mo pona mpaya. To ose langana sana place na yo. Eh, moi, moi, avant au salayango, y a un colonga bilo dans la chambre pour inviter Nangai à Ozanabi soit la semaine Movimba. Et quand ça la maté, n'a qu'au bim à la carte d'à côté. Où est-ce que mon bal Nangai? Penoke, pas y morti. Total. Azo yambate. Oh Nzambe. Elo ni mon balazo sala. Na continue benga. Nzambe. Nzambe sungangai. Na banze lo mote mabe komelie. Sunganga Nzambe. Sunganga Nzambe. Na usani. Ok. Na benga no pasteur Frank. Na ebite no ebse nini. Allô, monsieur. Mo ben nga Steve azana yo. Na no zongite. Oh, eh, na meka ki me na uzwa eka ate. Ok, monsieur. Malam na uzela. Merci, monsieur. Oh. Ah, oh, Nzambe. Oh, Nzambe na ngayi. Nzambe na ngayi. Koto, isine mabuku na yo, Nzambe na ngayi. Oh, Nzambe na ngayi. Ibi kutema na ngayi. Lika mwini na ngoboi? Eh? Oh, lulengi niya kwa sambela. Oh, Zuzang sanga kimi mwana lala malamu izate. Mama. Nandeni. Nga mwini osambe na ngayi mungunga makasi te. Kolo bala mungunga makasi ya ngwana. Eh, esa problem te. Eza ndike, lo sambo nwana, ezo sanga malamu te. Bima. Mama, ulina kesu wapi? Kene ulala talibanda? Na boyo deranje mwa nangana mpaya na ye. Mame kukio sale mate. Po ni mwa na benga nangana chambre, pe yo benga nangai awa. Elo abongo ye sale mate. Jamais! Tokotala siko. Tokotala. Nga, tokotala. Ah. Na evite. Elo kwa kamo ezake? Et c'est qu'à quelques mois au cerf, on a commencé à mon église. Si on a commis membre et ancien, nous sommes pour y assombrer qui pasteur Moutouka. On dirait Mbongo, tu commences à Moutouka, nous sommes grades dans quatre églises. Oyo, eh, comme Mbongo, Mbongo. Et ça se fout à tes pebbles lingons pour l'entendre. Pourquoi on a positionné moi bien l'église, Mikolo? Et c'est un longueur au contribué pour pèser à Ming l'église. Ngaï JJ. Nako, sala nyoso, nyoso penza. Ya solo, ponga pena koma diakre. Eko mino makasi? Oh. Eko mino makasi? Na ino beza par force, par moto, pena nengi nyoso lingi. Ah ah. Siko po yozo nini? Oh. Zana ipsa yo.
Yoka, yango epesa nga honneur, epesa nga pe prestige, eko bakisela nga respect, pe koleka nyonso na kokoma parmi ba membre o bazwa decision n'église. Ah lungwa, lungwa, malam, toke kasi toke, toke. Chérie, Neni Nio. Nasa bien, merci. Nasa bien. Problème, Nini. Bon, nous allons à parquer. Chérie, problème Nini. Nasi ne sais que naza bien, naza nanga bien, merci Nini. Mon Dieu, qu'on a problème, hein? Nago sunga yo. Nazo ki moto po yoti kangati ao. Pe tangu na kiti po na futa, bon ba moto li sak nanga iba kimi. Oh, mawa. Na bando zana mbongo belete na kati saka. Eze na biloko ebele. Ezena mbongo na nga Minerval pe mbongo na ngenge pesa koko na ngai. Eh, toke deranje te. Okoya tobi manonde la moko, mtu na weko luka solution mo pona luka mbongo na pesa yo. Hein? OK. Toke. Pasteur, makambo bande nde bongo. Mobe nanga bande ko linga nga pe ko s'occuper nanga malamu. Pe bande ko kokisa ba promesse na ye. Timu kolo mama na ye kinandako. Pasteur na lembi ba comportement mama na ye pe na ba ko finga wana nyonso. Andimi ko benga na ngai. Po mama na ye s'occuper na makambo nyonso ya ndako. Ser nangai. Non senga na yo continue ko bondela. Pe ko ndi magenzambe a ko changer ngo. Pasteur. Plus non sambela, plus e ko mama kasi. Non ndi mapenza te ki a ko changer un jour. Ah. Moto nyo sa changeaka. Kaka nzambe na changeaka te. Mukomso na lambele biloko nyo alingaka. Ndengo e bisengai. Kasi.
nangai okolia biloko te o mwasa motema mabe wa lambi ndoki zelanga mo na lambi lo bilo mwa kitoko okanzo bo mama mwana ngala biloko olia te na tangu na na bo moyo sala mate na zami so funga ma okoko ka mwana ngai te soki yo moni mwete malambi no bale boka bwana na ko sala ka bo simu ko bima na ndako mama o ezanda kunanga na vanda na mobali nangai yonde zonga na ndako mobali na yo tika biso kimia Kende. Otoka nangai. Yonde ko kende. Yonde ko kende. Ndoki. Malamu. Namwena saka ndengwana. Noza bloga mama. Okokiko yango yomoko. Yango yomoko. Mama ne basala nga makambo ebele ya mabe. Pasteur ezolokola, ezolokola na bala nyama. Serboni. Kobenga bala no nyama te. Yo continue ka kosala bolamu. Yo chaili ka pantambe ke ya ko changer. Yo kobosa na te na 1 Pierre chapitre 3 verset 1 tina 2. Balobi te mwana mwasi nyoso esengela tosa mobali na ye. Peso ki muta to si lo bate ye akondima sanki baye bisaye na kolanda bizale la mwasi na ye na yango pardon nzamba kosunga yo amen merci monsieur to bondela nzambe to peso merci na kombo na yesu amen to pamboli yo amen zwa lokumu Nzamba ko changer mobali na yo. Amen. Ako changer libota na yo. Ako mise mobali ya solo. Amen. Po ya kokisa ba promesse na yo. Po na mukolo ya lelo, toko partager sur nani mobali ya solo. Oyo tozalaka model. Ya liboso, na linga ya lakisa bino exemple moko ya mabe. Avant totala ba kalite ya mobali ya malamu. Boyeba ke Eza malamu te mobala beta ka mwasi na ye. Bota la exemple oyo. Oh, oki mate. Zela ngai. Zela, zela. Oza bozo bo manga to nini. Oki mate. Chuma na ofisi ngai. Malamu, kobeta mwasi na yo, ezo sala teko koma mobali ya solo. Kutu, yango elakisaka ke, oza mobali mabe. Yango ezo lakisa ke, oza nanga mobali, oza na posa kola, poyo koma mobali ya solo. Verite za ke, kokanisaka te, ke po konda na fami, ilfo yo betaka mwasi na yo. Eko zala malamu, kose la makasi na yo, pona ko batela ko sunga pe ko assister ye boye ba pe ke eza moko ba raison o esa la ke mibali ba kufa noki mikolo nyoso ko leka basi eza po basi o baza ko beta bango baza ko modir bana mibali wana yango na nde raison bon eloka mibali eza ke kozala mobali ya solo enko la tsate ke il faut o bota bana ebele Vous en avez un exemple. Chérie. Yo na mutuka noyo. Mutuka oyo eza cher makasi. Ya solo. Vous en avez libanda boy. Bote papa. Na yo zola mwana mbongo ya classe. E bongo yo. Na yo zo mbongo pona bilo ya mwana ngai. E bongo yo. Na yo zo mbongo ndako. Bomita nan.
Bokanisa te ke soki mobali aza na bana ebele yango nde ekoki kosala ke akoma mobali ya solo surtout soki ye azokoka kobokola bana yango te mibali mingi lelo bazobotaka bana bisika nyonso mpe bazalaka na bango wana te mpo na kozokipe na bana na bango mpe kozala pembe na basi na bango liboma nyonso akozala ne papa liboma nyonso akobota bana mezaka mobali ya solo ndakomaka papa ya solo mpo na bana na ye sikoyo point mosusu eza ke kozala mobali ya solo eza te sur le plan sexuel makasi wana kolala na basi ebele eza na mibali ebele basepelaka na ndenge bazalaka na posa wana mingi mpe bango bamonaka elolenge wana baza mpema mibali ya solo oyebi ke r moko ekomelaka ba mibali asente basi 5 mpe soki batuni oza mobali ya solo naza mobali ya solo nozaka po asente basi nzoka eza ndenge wana te mingi baokanisa ke kozala mobali ya solo ezali kozala makasi na sexe eloko mosusu eza ke mibali mingi bakanisa so azodepanse mbongo ebele ye nde aza mobali ya solo asepela nde asala ndenge wana mpe alobi ke aza mobali ya solo tokosola makambo oyo nyonso lelo eza kaka liloba nzambe nde okomisa mobali ya solo amen ok sikoyo preuve mosusu mobali ya solo eza te oyo aza makasi na eloko songolo to na eloko pakala to mpe babien materiele mibali misusu bango bakɔtaka na mama koyiba bayibaka mbongo ata bana mike bazoyiba bambongo na bisika bazosala bazoyiba mbongo nyonso naka mpo balakisa na mokili ke bazali mibali ya solo kasi mobali ya solo bayebaka ye te na babien materiele to mpe na kozala na mbongo ebele eza te kozala na bambongo ebele mituka sher to mpe kovanda na bandako ya sher makasi wana eza biloko oyo ezolakisa te ke mutu wana aza mobali ya solo nyonso wana ezolakisa te ke toza mibali ya solo mobali ya solo eza oyo ndenge nalakisa bino kaka sikoyo ya liboso mobali ya solo ayebi liloba aza na relation na yesu kristu asololaka face a face na yesu kristu mobali ya solo eza oyo aza moninga ya nkolo yesu kristu mobali ya solo atosaka liloba mobali ya solo asepelaka na liloba mobali ya solo azalaka penepene na nkolo yesu kristu nayebi te bino sosi boyoka yango ke mobali ya solo eza oyo azolanda nkolo yesu kristu mobali ya solo alanda nkolo yesu wana ezaki ya liboso ya mibale mobali ya solo adependaka kaka na experience na ye nayebi ke bato ebele ti siko bazalaka mpa bapapa na bango na bamama na bango ata soki bango babali mpo ye azwa desizio na libota na ye ifo akende otuna baboti na ye mpo bango fo bayebisa ye nini fo asala wana mobali ya solo te mobali ya solo eza oyo azalaka na baprojet oyo azanga projet te mobali ya solo eza oyo atalelaka mutu te oyo azwaka badesizio ye moko oyo azokipaka na famille na ye oyo azozwa vraiment charge ya famille na ye na absence ya baparent na ye ye aza lie te na makambo nyonso baboti na ye tika nzambe akomisa bino bato ya solo na nkombo na yesu amen ya misato mobali ya solo eza oyo akangamaka na famille na ye te mobali ya solo eza oyo aza ye moko famille eza oyo azopesa valeur na famille na ye moko oyo alekisaka ta na ye na mwasi na ye alekisaka ta na ye na bana na ye alekisaka ta na ye na famille na ye mpe abundaka mpo na famille na ye oyo mpenza azobunda mpo na famille na ye avandaka na famille na ye azobondela mpo na famille na ye eza mutu oyo bazala koidentifie na famille na ye ye azotonga famille na ye mpe akotikela bango héritage bino nyonso oyo boza na séminaire oyo lelo naosambela bokoma mibali ya solo mpe bokokoma yango na nkombo na yesu amen mobali asakalaka na famille na ye te akotika te ke bandeko na mibali na bandeko na basi babundisa mwasi na ye mpe ye moko akoki kobeta mwasi na ye te fo arespecte ye makasi fo ahonore mwasi na ye wana nde mobali ya solo mpe atikaka bana na ye nyonso na maboko ya nzambe mobali ya solo eza oyo alakisaka exemple ya malamu mpo na famille na ye na bana na ye mpo bible elobi racheter le temps mpo mikolo eza mabe mpo soki ntango eleki mwa ozonga nsima ya te exemple oyo tozopesa bana na biso ekochange bango malembe malembe oyebi versa bible oyo nalingaka makasi kotanga yango lakisa mwana nzela oyo esengeli alanda mpe akokende nzela mosusu te mpo yo mosoki nzela wana
bana bakolanda yango po mwana koloba papa nanga lakisanga te ndenge akovivre na bato papa nanga baleka kovivre mpe ngai na bana nanga akolanda nzela wana po bana biso bakolanda exemple na biso na yango mobali ya solo eza moto asalaka na libota na ye te ya misato mobali ya solo eza mobali oyo azalaka sembo mpe mobali ya karaktere mpo loba koza mobali ya solo ilfaut ozala sembo mobali oyo aza sembo okoyeba ye mpo komona ye kana ezaleli okomona boye te mpe boye te lolenge nde ya kosala makambo ekoyebana kaka ya solo wana mobali ya solo eza mobali oyo abatelaka maloba na ye moto alakaka mpe akokisaka bilaka na ye mobali ya solo eza oyo abombaka bilaka na ye mpe oyo atambolaka lolenge esengeli mobali ya solo akokisaka bilaka na ye mpa mwasi na ye promese ya nakosala yango nalingaka yo nakosambela mpo na yo mobali ya solo abombaka bapromese wana atakutu circonstance mobali ya solo alakaka mpa bana na ye nakozala mpo na bino papa malamu nakozwa soya na bino nakobatela bino bokozwa nyonso mobali ya solo esengeli loba ndenge wana mobali ya solo mpa bana na ye mobali ya solo arespektaka promese oyo asali na eglize na ye apesaka baconseil mpe alandelaka eglize na ye lolenge esengeli mobali ya solo atiaka trouble na eglize te ye atindikaka bato na songisongi te ye amemaka bato na division te amemaka bato te na kobwakisa yesu mobali ya solo azala na confiance ya paster na ye mpe confiance na nzambe na ye mobali ya solo agarda promese na ye esika azovanda mpo société edepana na bato ya solo mpo yango ekende liboso mpe mobali ya solo aza moto ya bosembo mpe fa azala na karaktere moto akoki koyapa na ye mpo luka abebisa reputation na ye na eglize partout mpe na esika afandaka me kasi ye akoyeba lolenge nini ya kozala na motu wana mpo na kosukisa mobali ya solo eza mobali oyo asalaka eloko nyonso na ngonga esengeli mobali ya solo batindikaka ye te kende boye zonga boye kasi ye akonzaka selon esprit na ye mobali ya solo agisaka na sagesse esengeli na bino botiango mpima na motu asalaka eloko esengeli mpe na ngongo esengeli bafamile na biso bana posa mibali ya solo beglize na biso bana posa mibali ya solo bamboka na biso na posa mibali ya solo mpe soki yo okokisi bakalite oyo nyonso wana nde ozala na kouraje ya komibenga mobali ya solo mpe bongo tokochange mboka na biso tokochange eglize na biso tokochange société na biso tokochange famille na biso mpo na libela priere na ngai ezake bokomwa mibali ya solo amen nkombo na yesu amen eza malamu merci mingi na sepe nango makasi merci mingi ok kala mingi te nabandi obosani te kifo otala biso nabosani te nabosani te nakoya kuna na ngolo ya nzambe bobonelaka mpo na ngaiomonani mese nai naloba noke nasepele makasi na message otaki biso lelo vraiment mibali ya génération oyo bazwaki mina mapamboli epuis nazosambela ke nzambe akontinue kowendre yo mpo yo ozala bénédiction mpo na génération oyo amen merci mingi amen oh ndeko jeje bote mese ndeko jeje nayambi yo oyo ndeko jeje limbisanga diacre jeje moko ya bato important na kati ya eglize oyo aza mpe moko ya bajeune ministre oyo baomata na eglize na biso diacre probleme eza nini elo te monsieur eza kaka ke message ya lelo etouche yenga makasi yango nayeba mosai na nzambe korecupere carte nanga mpona pambola ye eya probleme te eza natala ngo nano yango oyo merci monsieur likamu te nzambe apambola apambola mpe ndeko monsieur naye koluka yo monsieur mpo na olingana confesse mawa moko monsieur oconfesse monsieur ok nazoka ngai naza na qualité wana te mpo babenga nga diacre
tonga na remarque que bato ba pesa mingi pour na église oyo de ba pasteur na biso bazo nommer bango na ba poste de na décidaki ngapena luka mbongo na moyen nyoso de na komeko sala ba pratique moya mabe place na salaka kokamo apa balolenge na ngai ya kozwa mbongo nangi pena lo bake vol oyo esalamaki wisi me na eglise na biso oyo ezokamwisa nyonso na bandeki kosala ezalaki mpo ngai nazwa mbongo ebele mpo na mwasi na ngai na nyonso naza mpenza kodevoir eglise mingi pardon monsieur nga napoza libondela makasi mpo te siko na melaka alcool mpe naza makasi na kosala ekobo na mokuse ngai mpenza naza hypocrite makasi eza mawa oreagir te lokola mobali ya solo mpenza mpo mobali ya solo eza babombaka bapromese me mpo na kaa na yo ya liboso oza baprobleme makasi na mambo osala mwasi na yo na ndenge okoma osala ekobo ya mibale obebisi promese ya sincérité lokola mosali na ndenge osali makambo nyonso ya kimoyibi mpe ya misato obebisi bapromese na yo ya kozala sembo na eglise na yo mpo ete oyibi offrande ya bato nyonso mpe ya 4 oyo eza na importance makasi obuki promese na yo ya fidélité na nzambe likolo ya egoïsme na yo na vie ya masumu heureusement mpo na yo outi kosala repentance soki te onga obenga kanda mpe jugement makasi ya nzambe na bomoi na yo yango na raison oyo bato mingi oyo bamibenga mibali bazoyaka mingi na eglise mpo kaka bamimonisa me yo esengena oluka nzambe kaka sikoyo na bandi esengena pesu eloko moko ok oyo eza livre na komela mibali mpe na opesa yo livre yango il faut promettre ngai nde okende bo efo tanga yango mpe omeka kokomprendre ma malamu yango ekosunga yo oyeba ndenge nini yo okoki kozwa mobali ndenge noba mobali ya solo epui na mibeko nyonso ya eglise mobali esengeli abatela bapromese nzambe akopambola oso osali yango mpo nayebi ke nzambe akosalela yango mpo ameka kokamba bomoi na yo mpo achange yo makasi so yango merci monsieur nzambe apambola yo tokobondela ngumba mutu na yo mpona tobondela merci papa yo omoni confession ya mwana na yo olobaki oyo akokonfese okolimbisa ye yo olobaki ete okolimbisa masumu nyonso soki moto akonfese aza sincere amen mpe na minute onkolo